Bienvenue bandeko oyo nyonso bamesana kolanda émission na bino Ekopol. Elekaka chaque mercredi aux environs à 22h10 na Canal Kin Télévision. Rediffusion ezali mokolo ya jeudi na 11h na Télé Vérité, Canal Kin Télévision. Baoyo nyonso mpe balandaka biso à travers le monde, États-Unis, Belgique, France, Singapour, Malaisie, Brazzaville, babengaka mingi bandeko na biso ya Kasumbalesa, Congo Central. Émission na bino Ekopol yango oyo. Lelo tokoloba mpena masolo ya politique mingi te. Nous allons rester dans le social. La République démocratique du Congo eza na besoin ya bato oyo bazali mpe kosunga mboka na moke bazali kozwa, mpo makambo ezali ebele ya kosala. Na application Vodacom, tosengi bino merci na ndenge bozali kolandaka na Kin Télévision. Mbala liboso na kati ya émission oyo, tozali koyamba Jean-Jacques Esungu Mobiala, moko ya Bacongolais avandi awa na ville ya Kinshasa. Avec lui, nous allons parler plus social. Ezali mbala liboso aleka na émission oyo. Azali na lingomba na ye RJCC, Regroupement de la jeunesse consciente. Jeunesse consciente yango, tomesana kolobaloba yango mingi. Est ce que bajeune baza conscient? Est ce que bavrai valeur lelo oyo ezali incarné? Avandi na biso ya lelo, tokomeka kosola. Ndeko Jean-Jacques, mbote. Mbote, ndeko journaliste. En tout cas, esengo mingi ya komona yo. Namoni mpenza kozala moto ya bato, mpo oyaki yo moko, me bato balandi yo lisusu. Merci beaucoup. Nde ozomona, nde olobi mpe. Esali biso bien. On espère que lelo mwa bavérité na kati ya Télé Vérité ya Canal Kin ekomeka kobima. Yebisanga no, nazomona ozali bolenge, tu es jeune, otanga, oza intellectuel, tu pourrais faire autre chose, mais pourquoi ozala souci ya bato? D'où est venu ce souci ya kosunga bato? Parce qu'apparemment namoni oza mingimingi na oyo etali ba ONG. Merci mingi, ndeko. Souci ya kosunga bato eye na sens nini? C'est vraiment l'histoire de ma vie oyo omoni ke lelo ONG oyo ebimi lelo. Vie na ngai eza vie moko nauta passe, vie moko très difficile. E nayaki Kisasa sika, nauti intérieur. Je menais une vie difficile. Nalaki enfant de la rue. De l'enfant de la rue, naye okoma Kadafi. Kadafi, naye okoma Kadafi, bato batekaka carburant. Tout à fait. Mpona batéléspectateur. Mbana na après Kadafi, naye okoma porteur na libongo. Mais il y a des gens qui me chassaient de chez eux, il y a des gens qui me qualifiaient d'un sorcier voleur, mais je ne le fus pas. Mais ebanda osalanga mpasi. Na ndolo babi: Nzambe, ngai na moyibi te, na mpe ndoki te. Mokolo opambolanga, nakoma esclave akosunga bato mosusu. Ce qui a fait que naki porteur nde na ndosala. Nzambe akosala grâce, babengi biso jour mosusu, tokosala test. Bango bana baminimum ya diplôme d'état. Tosali test ndenge ngai na nazwaki, j'étais le premier. Donc limbisa, au-delà ya kozala Kadhafi, kozala porteur, otangaka na yo quand même? J'avais déjà mon diplôme de Donc tu avais déjà un parcours scolaire. Un parcours scolaire, mais pas nde moto akokomisa shege, pas moto akokomisa. Réalité ya vie nde. Réalité ya vie, c'était une vie difficile. Mbele boyebanga te, po mingi moto andosala bongo ki porteur bakufa. Ezalaki soki omoni baplanchette entre ke na bateau, toando tongola basaki ya fufu, basaki ya basangu na niveau ya port. Alors soki oglisse nango, baoyo nyonso baglissa bamonana su te. Mais Nzambe lokola aya na plan na ye epa na nga, yango alingaki ke un jour nazala. Mais na souci wana, depuis qu'on avait commencé oyo nabandaki kozwa na vie na nga, nayebisa Nzambe ye naosufri na bi: Nzambe, na moyibi te, na mpe ndoki te, mais tala vie na omene. Loba opambola na vie te, mokolo opambola na vie, nakoba esclave ya bato. C'est comme ça que omona nabandaki kokende kosunga bato. So namoni naotambola, namoni ke moto azosouffrir, na kotelema, nasungi. Nabandaki na bongo. Un jour, mwana voisin na nga aye asenga 100 francs. À l'époque, napesi 100 francs po afuta ticket. Mais na ntongo namosi mwana na ye ono: papa, pesa nso 100 francs. Ah, mais lobi napeko 100 francs po okende classe. Ndeni à l'époque ticket ezali 50 50. Abi: mais ndeni ozwa kosenga? So non, nakende hôpital, nakuti papa malade. Papa abi asali 3 jours ale te, mais aza na baproduit pharmacie, aza na bakisi, nazozanga mbongo ya seringue. Atuni mwana ye: est ce que ozala ata na 100 francs te? Oza na mbongo te mpo tosomba seringue? Papa nde alobi, mwana alobi: naza na 100 francs. Papa Jean Jacques apesa nga. Mwana, papa, mwana alobi, papa alobi: gloire à Dieu. Na 100 francs basombi lipa, nguba oyo mpe na seringue. À l'époque, seringue ezalaki 20 francs. 20 francs. Alors e mwana ayebisi nga, asali témoignage, esalanga mpasi. Nga: ah, biso tosala na mbongo, eza na bato bazosouffrir na bahôpitaux, mpona nini? Nake kovérifier. Papa nde asali témoignage, effectivement j'avais mon argent. Nazwi, nafuteli papa wana mpo abima. Nde aire na voyageaki, esika nakendeki, Nzambe azolobela ngai: bino bosala mbomela, des gens qui souffrent dans les hôpitaux. C'est comme ça que j'ai commencé. Osambelaka mingi, hein? Oui, j'ai pris beaucoup. Ya solo. Ouais, asambela mingi. C'est par là que j'ai commencé nde nakomaki, nazwi tout ce qu'on avait payé comme frais de mission na longoli dime belesa mbongo napesi. À l'époque ezalaki fiancé na nga, madame. À l'époque on était des fiancés. Nazwi na bizwa mbongo, okende somela bakisi plus de 1000 $. Aye na kombi baepicanie, baseringue, banini, aye nango na ndo banda banda mbudi ntina Kingasa na suka na parcours na ngai. So namoni hôpital obe polyclinique, nakota na osunga bato. Apres Nzambe aye koinspire na bino, tosangisa mpe na quelque chose, parce que kisi ya poison na nzoto ya moto. Mwa eloko ya kolia. Moi, eloko ya kolia. C'est comment, il y a des moments, moi, je sacrifie mon salaire. So nazwi mbongo na nga, nasacrifiaka, naloba bi mwana olia salaire na nga te. Ndenge Nzambe azoinspire ngai, omwana tie na baenveloppe, nadokoma frère Jean-Jacques Esungu, bonne guérison de Jésus Christ. Tandi kota na osunga bato bongo. Omwa soki nazwi mbongo mpe nazwi na banda nga moko, apres namozwa bapeti na ngai ya quartier, tosali bon samaritain, toyebana na biso mpe te, ekoma eloko monene. Omwa tosombi bakisi, toye nango, tomopesa na bahôpitaux, toya na baréception, tozotika, totiki. Soki moto apasi obe moto asali accident, baye basungi. Omwana meme na mituka na ngai natambola, nazala toujours na babiloko wana, nakuta bakana mingi na nzela. Donc c'est comme ça esala ye bongo ke un jour, jour asuka, touti na hôpital ya Kankokolo, toye na Bondeko, na Saint Joseph plutôt, tosungi bato. À l'époque, je mettais 2000 francs sur le lit par enveloppe. Na 20 seringue topesi mpe na Saint Joseph e tozobima mpo tokende Bondeko. Médecin ye abi non, pédiatrie eza a sunga bana. Ngai abi te, quantité toa nango ekokoka te na ko na Bondeko. Ils ont tellement insisté, nazwi malgré ngai, nasungi bana. Mais ntango tozobima, natikala 14 enveloppe na lot important, baproduit pharmaceutique. Nabi te, oyo eza moke na Bondeko, nakoyoka soni. Tozonga ndako, tozongi ndako. À l'époque wana ofana première lit, tokomi na troisième lit, Saint Esprit elobi nanga: baluka, kende na Bondeko, oyo akozwa azwa, oyo akozwa te otikala. Tokomi na Bondeko, tokuti 13 cas grave. Esika naloba eza ya Nzambe. Na 13 cas grave, topesi bango na soin intervention, salle d'urgence, topesi na banini. Mais moko etikala na bino, okende yango te, luka n'importe quelle chambre, topesa n'importe quel patient. Kota, toyokota boye na chambre wana, namoni papa moko mokolo na kati. Papa, namoni kaka saute na mbetu, aye kofukamela nga na makolo, abandi kolela. Totuni: papa, azolela pani? Oh non, ça fait 2 jours bana mama na bino ande luka eloko akolia mpo na nga, ata verre alosa pembe mpo na lia. Mais banda akendeki, azoya te. Mais nazotuna Nzambe, abi Nzambe o ngai nazokufa, naza na baproduit pharmaceutique, mais nazozanga seringue. Nde e namoni bino bokota na seringue, nabi Nzambe moto atindi bino. Topesaki papa wana, biso tozwi, tokei na biso. Donc wana eza à peu près babiloko emarke yo, baebandeli na yo oyo elamusi sens ya humanisme na yo. Tout à fait. Yo eloko ezotindaki mpo tokóma na ONG. Ngai nasala liboso, nasala yango, bato bayebi ngai, bato oyo bayebi na sasa, bayebi ndenge ngai na viva na bato. Ata oye na mosala na ngai, otuni, bayebisaka oke Jean Jacques Esungu. Nde nazwi, napesi, tobimi e tobimi. Wana ezali le 28 février 2008. Mais tobanda kosala baaction depuis nabanda kosala depuis kala, depuis ba 96, 97, ba 95, nakenda kosunga bato bongo, parce que il y a des gens qui interprètent mal ndenge tosala baaction. Biso tolekisa na télévision, tolekisa baaction na biso na télévision mpo bato baya motema mawa lokola ngai, lokola biso tosangani. Omoni, toza kosunga sikoyo bato ebele, tomosunga bato ebele, tomo mpe kovoyage. Bien sûr. Alors topesi, tokei na biso. Jour mo boye, namoni nani, telefone eleli, papa moko azobenga: oh non, nana besoin tokutana. Natuni mpo ani? Oh non, tu m'as déjà aidé à l'hôpital. Ngai bino, ngai nasungasunga na bato ebele, mais so eza ke ngai nakota mpona aider o mpo nasungaki oyo, nalingi na nalingi biloko wana te. Il a insisté, abengisaka na côté ya Texef na Masina, sans fil. Nakei kokóma, nakóma na balabala, apesai nga, nakuti bato na salle na lopango, balamisi fo ma buffet. Namoni jeune papa moko azobima. Natuni: nani ayambi ngai? Oyo ngai abi, nayebi yo te. Abetaki solo avere alosa pembe, abi nabengisi yo, nalingi tosala ONG. Nabi: a tosala ONG mpo nini? Ayebisi bato, abengisi baningani ya quartier, bato ya mosala. Abi nabengisi yo parce que c'est vrai, tu ne sauras pas aider tout le monde, mais na ndenge osungaki ngai, so tosali ONG, tanosunga mpe bato mosusu. Ngai bino, ngai courage d'abord na obanda ndenge na statut nayebani yanga te, na obanda ndenge mpona kokende kosunga bato na kosala ONG te. Abi te, ntango oyaki na hôpital, bobimi, bokei. 2 minutes, 5 minutes après, médecin atiki remplacer e médecin a remplacer, atuni, amoni eta na nga ya mabe, abi: "Ah, mais oza na bakisi ya poani ozuta?" Abi te, bakisi oyo ezali bana moko bauti oleka, bato bapesi ngai na enveloppe oyo. Abi: "Papa, na eta okomi nango, situation ekoma dégradante." Abi: "Na eta okomi nango, soki osali ata 30 minutes, ozwi traitement te, osi osala même rechute, rechute oyo même même na kufa." Nde azwi enveloppe, afongoli, amoni 2000 francs na kati. Ipali papa afongoli, soki abandi kofukamela Nzambe. Mais azwi 1500 francs, apesi bainfirmière, bake na nsima, bondeko maleo ezala wana, basoki maleo bapesi papa wana. Ale nde batubi ye mpo na papa na ti ntango abani na hôpital, ti ndenge famille eyaki, atie kosala su dépense mosusu te, ka oyo totikelaki ye na baproduit wana nyonso, yango moto esungaki ye po abika. Yango alobaki aluka nga tosala ONG, naboyaki na nga, nazongi na nga na ndako, naboyaki, mais na ye Donc ozalaki convaincu nanu te? Nazalaki convaincu te. Elonga biso ekokaki nanu te, nde balobaka. Nazalaki convaincu te, mais ntango na ye butu ya liboso ndenge olala, Nzambe azoloba France ya eloko ya mibale. Ti tokomi samedi, j'avais rendez-vous avec une autorité na vie. Kokoma na okoma boye, namoni mwana moko boye ya 16 ans aye, abimeli na mutuka: "Oh non, papa, papa, batindi ngai epa na epa na ngai." "Na nani?" "Oyo na Nzambe." Ngai bikeli Nzambe oyo papa ya Jésus Christ. Natali mwana ngai, nalobi na bi oyo il faut azala mendiant na motema. Me mwana azoloba: "Papa, okanisa na mendiant, mais ngai na mendiant te. D'abord nafanda na Isa te, nafanda na Kananga." Il y avait une conférence ACK esama seri wana na Kini. Abi na butu le 28 na nosunga bato na hôpitaux, Nzambe alobelaki ye ke ere conférence ACK ekosalema na stade na Kinshasa, asala to aya sifu kofraude avion, aya po ya koparticiper na conférence wana, mais aluka nga po apesanga message. Ngai nabi: "Oh." Nabi: "Qu'est-ce qui prouve eza ngai?" Abi: "Nalia ya ville jour wana, mais nazwaki contre temps yango na ye lelo." Ngai mpe jour yango, jeudi yango, nakendaki Kini te, nakendaki mosala te, mais ndeni ekoki coïncider boye? Nabi: "Qu'est-ce que il y avait des signes que Dieu m'avait montré." Nabi: "Bolakisa ngai." Nde abandi kolobela nga, mama alobela ngai, nakolobela bato te, ezala motema na nga, mais ekokisamaka, ekokisamaka, makambo nyonso alobela ngai ekokisamaka. Alors nsima alobela bi kosikila mutu te na vie na yo. So osikili mutu, mabe ekoyela mutu wana mpo na yo. Kosikila mutu te, fo ozala motema monene, kolimbisaka bato. Nabi: "Bon." Adoloba nakoti lobona mpo nazwi 1000 francs, nabi: "Zwa 1000 francs, futa ticket." Abi te, naa na mbongo na ngai ya ticket. Nakoti esika mokonzi wana ozela nga pour m'excuser. Mokonzi abi: "Namoni obanda oyaki, kende olibérer nanu mutu wana." Bandeko, nazonga boye, natika soki omona mwana wana te. Mpo na ngai, naloba namona Nzambe. Wana ezali deuxième fois naomona Nzambe. Première fois, naloba ntango naosouffrir ye na enfant de la rue, il y a une dame qui m'avait pris en charge, naofanda epa na ye. Malheureusement, incompréhension ezalaki mpe entre bandeko ne na ngai, anoke bangola, mais mpona bandeko ne, mbongo ne nyonso oyo azwaka, ngai nde moto na bénéficiaire nango. Un jour, un jeudi, nazonga boye na ndako, nakuti basensible, bana mike bazobengana: "Moyibi, ndoki, longwa, moyibi, longwa epai na biso." Moi, je crois que c'était une blague. Natali mikoto anofana, bango baoseka ngai, bisa ye kimoyibi yango oyo ya ngai ya ndeni, kindoki na ngai ya nde nini? Natali, je n'avais rien sur moi, nalai même de quoi mettre bilamba na ngai. Nakoti na ndako, nabi: "Bon, nazwa lokola ezali jeudi et puis à la résurrection nalemba." Nabi: "Bon, nazwa Bible na nga, nakende église ezwa na neuf région." Nakoti mpo nazwa Bible, bana ba précédé nga na ndako, bazwi bilamba na nyonso ya saleté, bazobola lopango biso eza clôturé en claustra. Les passagers qui passaient bazotala bi baoseka ngai: "Ah, ala moyibi boye." J'étais choqué, nabandi kolela, nabimi, nakomi na côté ya coin ya Igota Nzambe na Karonge, namoni koko moko azwa na nzete. Koko wana atemisi ngai na molokai, abi: "Mwana na, mpona problème ezodéranger o, tanga Ephésiens 6 à partir ya 11e verset." Mpo na ngai, nandokanisa koko wana mpe aza mendiant. Nabi nayoki, mais nasali premier, deuxième pas, troisième pas, nabi natuna koko mpo ani akopesa message wana. Ndeko, na baluka, naluka koko wana, natuna ye, ti lelo namona koko wana te. Nakoma nde ekiole, namotuna bato: "Moni koko mwana te?" Nabaluki, nazoi mutu te. Nakei na église, pasteur azoteya Ephésiens 6 verset 11, esika balobi na Bible, mpaso balobi: quel que soit problème oza nango, il faut utiliser comme arme prière. Ah, ti ndenge après nazongaki, nazwi nala na 100 francs, nasomi sachet viva, natie biloko na nga, nake kotelengana. Parcours na yo, ndeko Jean-Jacques Limbisanga na kata yo, ezali vraiment ezosala vraiment mpasi, vraiment na mawa, mais tozomona mpe loboko na Nzambe. Mais nalingi te évolue, okóma mama na déclic nini ya etindi yo osala RJCC? Mpo yango mpe eza important mpo na kati ya RJCC. Je pense que makambo mingi esalami koleka ku traite oyo osalaki avant. Tout à fait. Ya na ndolo bante tokomi dimanche yango na nabengisi bapetits ya quartier. Omoni aya Limete, à l'époque c'était vraiment bato ya possibilité. Nabengi na bino, na besoin ya bapapa ya quartier. Un dimanche, je me suis retrouvé avec beaucoup de gens, mine de rien plus de 300 personnes. Fallait naluka esika. Nabengisi bango, na expliqué bango. Papa mwana moluba alaki, azoloba tshiluba bi mwana oyo mayele mingi, a intelligent, il faut tosala elo mo conscient ezala. C'est comme ça est né l'ONGD, Regroupement de la jeunesse consciente au Congo, avec comme objectif l'entraide, et nous constatons la jeunesse à l'autoprise en charge. L'entraide, nous continuons toujours avec les actions. Baaction tolakisa na télévision te, mais eza na baaction ebele tomenaka ya se kosunga bana classe, bato oyo baa na mpasi, badémunis. Tosala yango mingi na kozwa mbongo, tosangisi na bango, nazotinda bango bayina kosunga bato na bahôpitaux sans que eleka mpe na télévision. Soki Nzambe mpe inspiré ngai ke kovoyage, nakolonga, nake Goma, Rutshuru, Beni, partout na baluki, nake Katanga, nake Balumbashi na baluki, j'ai mes images, nazongi, nakokeki kwiti babandulu wapi, nazongi, nasungi ba ndenge Nzambe ainspira nga bongo. Alors yango tobandaki kosala baaction wana ti lelo omoni ekomi masolo mpe evandi. Masolo efandi. Tomoni baorphelinat. Na baimage adolekisa mpo batémoignage aya ebele. Moyen naloba yango mingi lelo eza te mpo na temps, mais na image kaka ndenge toadolekisa baimage na biso nde bato babandi koya. Babandi koya. Pour preuve, pour la première fois nandolekisa baimage na télévision, mama Olive Lembe alai moto ya liboso ya nosasa kosunga bato na Cité de l'Espoir. Eyelaki kosunga bato na Cité de l'Espoir. Baimage eyoleka télévision, nafandi boye, nazotala, nabi oh. Donc ana Isasa bato basufraka boye, bakokundana bato na basaki ya mungwa. Esalinga mpasi. Ntango nalobaki, nafandi na bi bon, naloba bi: "Nzambe, pesanga mpe mbongo. So pesanga mbongo na nasunga mpe bato na Cité de l'Espoir." Alors esali même pas 10 minutes, baimage balenga na télévision na RTNC na numéro na nga. Moto azobenga aza na Zambie, azobenga bino: "Namoni ndenge bato bazosufrir, namoni baimage na bino mpe euti oleka. Est ce que okoki kosunga mpe bato oyo te?" Moi nde Nzambe asala babino, il n'y a pas de problème. Atindi nga 2000 $ na mosika. Nabengi bamo représentant na Tiango à l'époque, représentant ya Tiango aye, napesi ye mbongo, atiki na bikende na Cité, oyeba besoin ya bato ya nini. Ake kuna, amemeli nga besoin. Saki ya loso ezali babloc, amoni verre ya loso nde bato bawelango kuna asota. Ndeko Jean-Jacques, nakanisa tokoévoluer mpo omoni télévision mpe ezali ngonga. Mais na makambo oyo nyonso olobi, likanisi moko eyeli ngai ezali assez capital avant tokɔta na baœuvre ozali kosala à travers RJCC. Lelo nalingi opesa conseil na baparent, parce que ozomona bana mingi bazobeba à partir ya bomwana. Papa na mama bazali bomwana, bana bazali abandonné. Un petit message par rapport à baparent na oyo etali éducation e oza mpe malamu, surtout pour l'avenir ya bana. Na bokuse vraiment avant tokota makambo. Baparent, na koyebisa bango ke il faut baparent bazala baresponsable. Omoni, vie eza mpasi partout, mais soki olingi bana no bazala bien, soki olingi oluka na vie, ata kokombola balabala pamba, Nzambe akopambola. Ata koteka nguba, Nzambe akopambola. Ata kosalaki porte ndenge tosalaki, Nzambe akopambola. Lelo todéplore attitude ya baparent mosusu, bazobota bana, bazosundola bana. Daye wana na kokwesa ndenge nini tokómi kutu na orphelinat. J'étais de passage ndenge na nosala baaction nake na Tokozonga kala mingi te. Naope exemple ya mwana nakutani na balabala. Tokobeta lisolo ya orphelinat, nakopesa ngonga po expliquer tendance. Donc mwa likanisi olobi, parent azala se responsable. Responsable. Azala responsable. Soki omoni ke okokoka te kobota, bibotela te. Et il faut na kosala mpe même na bakonzi na biso balimite mpe na bacouple, parce que tolela mpasi ezali, mpasi ezali. Mokomona motu moko asalaka te, aza par exemple na 8 enfants, 10 enfants. Bon, scolarité ya bana na ekozala ndenge nini? C'est ça aussi le problème. Donc basala limitation moko na niveau loi moko ebimake, moto akodépasse te tel nombre ya bana, ekozala mpe bien. Regroupement de la jeunesse consciente, RJCC, wana ezali ONGD moko ya ndeko na biso Jean-Jacques oyo lelo toyambi awa. Tozali kobeta masolo. Ozali moko ya baleader na ntango ya kosakana te. Lelo mpe bokono monene ekoti na mokili mobimba oyo babengi COVID-19. L'État azobunda na bamaigre moyen na ye. Est ce que tolongola na makambo kolia, makambo fufu, makambo kopesa banini? Mais oyebi mpe santé ya bato ezali capital. Est ce que na niveau ya structure na yo bovandaki, bosololi mpona koexpliquer bato maladi, mpona koexpliquer bato lelo fo tomibatela? Non, na niveau ya structure na biso, totiaki d'abord babanderole. Omona, towana baimage, totiaki babanderole partout na bapoint focaux, bapoint ebele ya ville ya Kin. Kaka na Ntiango te, parce na leader kaka Ntiango te, na leader national. Omona ye biso. Wana base naturelle na yo. Bien, base naturelle eza Ntiango, mais na leader national, nasala baaction na partout. Biso, on avait sensibilisé les gens, parce que problème na liboso na coronavirus oyo biso todéplore ezali problème ya sensibilisation. Faut koconscientiser bato, kosensibiliser bato. Sensibilisation esalema baimage ndenge ezoleka. Tout à fait, fallait koconscientiser bato, kosensibiliser bato. Et puis na niveau na biso, na bozwi na biso ya moke, on avait fabriqué plus de 5000 masques. Oyo bato bazomona ndenge ozopesa. Plus de 5000 masques tosali na baseau, tout ça, balave-main, tout ça. Tosalaki ebele, tokendaki mpe na Ntiango, un peu partout, toyepesa. Bacache-nez. Bacache-nez topesi na babase na biso mpona koprotéger selon bamoyen na biso ya moke. Donc c'est ce qui a été fait. Bongo olongo lisusu wana, okomi susu na baorphelinat kotala bana, mais eza charge makasi. Comment tu fais? Okende boye, okomi na baorphelinat, souci no eza nini au fait? Bon, souci na nga d'abord ezalaka moto nyonso azala vie. Souci na ngai azala bien na vie. Souci na ngai ezalaka ke omoni, soki nazo expliquer vie na nga, esala mpasi eno mwa bato mosusu basouffrir. Na expliquer yango, eza témoignage. Na expliquaka bato mpo bato mosusu mpe bas'imprégner. Parfois omoni bato ebele mpe nakoyoka témoignage na nga, bazwa mpe courage. Obonga surtout ezali ke motu nyonso lelo na vie ayeba ke on ne peut pas limiter Dieu. Dieu est capable de tout. To orphelinat oyo tozomona eza oyo tozoleka sikoyo? Orphelinat ezali na Ntiango, sikoyo ekomi na Limete a na première rue. Nandokende nde nakende na babase kotala babase na nga, kosunga bato. Nakomi kotala Petro Congo, nakutani na mwana moko ya moke ya kitoko, azosengaka mbongo, mwana ba 6 ans, 7 ans ya mobali. Nabengani ye mo baembouteillage, ake alandi nga. So nabengani ye, aye lisusu. Nabi: "Ah, natuni, toi tu restes où?" "Non, moi j'habite ici, non loin d'ici." "Mais pourquoi tu es mendiant?" "Oh, ma mère est décédée depuis longtemps. Mon père s'est marié avec notre maman et puis cette maman-là me qualifie d'un sorcier. À chaque fois, il dit non, je suis voleur." Ah, ça nga nabi, ah, ngai mo bando benga nga. Donc omoni mwa lien moko. Namoni lien moko boye. Nazwi mwana wana, nakei esika nanokende kosala action, nabengi mama wana, mama Chantal El Chanto. Napesi, nabi: "Mama, zwa mwana oyo, fanda na ye, babengani ye, tokoluka baparent na ye." Nde na ere nakei, nayebisi Nzambe, nabi: "Nzambe, pambolanga, so opesika mbongo, nande osunga mwana wana." Nayaki, Nzambe apambola mama. Nazobisanga ere nazwi mbongo, nazwi, nayebisa mama wana. Nakuti mama wana, bana mosusu bauti obeta bango pembeni na parcelle voisine. Abeti ya histoire, histoire, bana bazosouffrir mpo mama na bango akufa. Esalinga mpe mpasi. Nde nazwi mbongo, nabi: "Te, fais quelque chose, zwa mbongo, luka ata ndako. Moi je vais commencer à te financer, osala orphelinat, tosunga ba." C'est comme ça tobandaki bongo. Bato bayebi na Petro Congo nsima nini nde tobandaka ti lelo. Baimage ya orphelinat tozomona ezoleka. Ti lelo nde omoni ekomi wana. Ntango ovandaka na bana wana, mpo j'imagine ya moso okendaka, ovandi, ozolia, ozotala, oza komiloba: eza erreur ya bakonzi to bakonzi fo basala plus? Parce que au fait oyo ozosala mpe eza ozooblige osala yango te. Nde nalobaki na ebandeli, message moko par rapport à bakonzi oyo tobeta lisolo ya orphelinat, tomoni na baimage, responsabilité ya bango ekoki koya mpe na niveau nini? Bakonzi, il faut basunga, basunga population. Omoni, soki tozodéploye biloko wana nyonso, eza crise politique. Omoni basituation politique nde ezoleka na mboka na biso, moyen bainvestir, baya koinvestir eza te. Bato biso bando banga, tokoma nde na zone rouge. Mais soki situation ya mboka ya bien, climat politique eza bien, bamisala eye ebele, tokodéplore babiloko wana te. Mais bamisala eza ebele na mboka na biso, ekoki kosalema. Mais soki volonté moko politique esalemi na mboka na biso, décollage ekosalama na mboka, okondima te. Nakosala na bakonzi bayokana ya mboka na biso, bayokana bapoliticien pour que souffrance ya peuple ekita. Peuple azosouffrir mingi na nde moko osana te. Peut-être bango baza na bandako na bango, banini, babureau climatisé, mais biso bato ozali sur le terrain, tokita kosunga bato. Papa, so okende, ngai eza ye mosu, omona ke oke boye, ozozonga meuble réduit, kwani otali nini bato bazosouffrir. Mais na mutu moko nakoka kosunga mpe bato nyonso te. Mais yo osoutenaka mpe bakabila, enfin ozalaki na omono, ozokumisa te, so ozokumisa baaction. Lelo bango mpe baza te, ozosala nini? Bon, ezali interprétation, ezali interprétation ya mabe. Ndenge bato balobaki: "Oh non, ngai nazalaki mpona soutenir ya Kabila te." Les gens ne m'ont pas compris. Moi, je suis président de tous les jeunes conscients de la RDC. À l'époque, papa fait Etienne Tshisekedi, de l'heureuse mémoire, azali membre na nga, azali parmi bamembre d'honneur na nga. Ya solo? Oui, Kabila, président Kabila, honoré président Kabila, azali membre na nga. C'est-à-dire, moi je soutenais moni. Lorsque je parle de la jeunesse consciente, c'est par rapport à l'état d'esprit. Tozwa pasteur mutu lokola jeune moko boye ya 25 ans, ya 24 ans, oyo azomela nzondondo, a différent na moto lokola papa Tshisekedi. Moto azolinga changement ya mentalité ya bato, andolinga vie sociale ya bato echanger. Donc combat na bino ezalaki pratiquement même combat. Même combat, c'est ça. Donc ngai, les gens, Kabila était président de la République, ando réagir makambo ya bien oyo nyonso ya malamu Kabila andosala, biso to Mais sikoyo président Félix mpe aza na besoin bato mpona ko Président, toa bana mboka, président Félix mpe ya mwana mboka, tokosoutenir vision na ye. Oyo nyonso ya malamu ezosala, tokosoutenir yango. Toa na mboka kaka moko, il faut toprotéger. Badivision ya pamba na biso mpe tolingi yango te na niveau ya ONGD na biso. Oza na baambition politique te? Baambition politique na mutu omoni, lelo il y a des gens qui disent que ngai nakóma na politique. ONGD eza ya politique parce que baza bato ya UDPS, bazali bato ya PPRD, bazali ezali bato ya eza ONGD, bato ya Lamuka. Tout le monde. Bato nyonso bazali. Baswanaka te, bana bango. Bien, balanda idéologie na ngai nde leader na bango nyonso. Donc ndenge na oloba mpe boye, Félix Tshisekedi ndenge aza na a président de la République, a jeune conscient, mbala moko akomi membre d'honneur mpo ngai sikoyo nabimi président na ye. Ozo comprendre? Donc biso tolingi changement, babiloko ya pamba oyo boye, tolingi mboka ekende liboso. Badispute ya pamba ezala te. Me baoyo poti baoloba na ngai kutu, soki mpo na ngai, il faut loi moko evotame. Soki moto abimi président de la République, asala na bato tout nde ezala mikili mosusu mpo baconflit ya pamba ezala te. Donc tolingi vraiment mboka eza, mpo soki biso nyonso toza bomoko, évolution ya be ekoya na mboka, épanouissement ya mboka na biso mpe ekozala ke badivision. Ngai soki omoni na postulaki, ezali kaka ndenge tokende osungaka bato. Ndeko, ozosunga bato ke boye, osungi bato, bato, osungi batindiki bato. Tindiki yo. Bato balobi na président: "Oza na motema malamu ya kosunga bato, mais bosuni eza moke. Ese moyen ezali te opostule? Biso totya maboko, tokobattre campagne mpo na yo pour que un jour soki obimi, bosuni ekoma ebele, okosunga biso mpe okoleka na parlement, odéfendre biso comme il faut." Yango wana nalobaki: "Bon, natya." Natyaki nanga mpe libende, mais oyebi kaka makambo ndenge ezali na mboka na biso. Mais nakolemba te mpo na logique ya Jacques Chirac. Débat lisusu ezali, yo namoni na tokobengo self made maître, c'est-à-dire moto moko se forger vraiment na lolenge na yo. Mais bajeune mpe fe kolakisa bango orientation, banini, encadrement par rapport ya avenir na bango kopesa. Oui, opesi motu. Est ce que osokanisa mpe mwa bastructure mpe permettre bajeune bayekola bamenuiserie, babiloko mo, bamaçonnerie? Ça, c'est vraiment important wana nde kopesa mpe motu vie. Biso toza kopesa te mbisi, mais tolakisa mpe ndeni kolo. Toza na bajeune ya menuiserie. Oyo ya yo? Oyo ya biso. Biso tolongaka, toke ntina ekuti, toza bajeune baza na babilanga na bango. Oyo ya niveau na biso, toza na baplateforme na biso, bilanga na biso. Komona baimage ezali na bagarage, il y a des jeunes oyo ngai nakendaka, nake na tiki. Bayekola mosala. Bayekola mosala. J'ai une équipe de football, d'ailleurs bazobeta match na Malebo, baa na deuxième division. Donc oza sous équipe ya bale? Na équipe ya football, na encadre bajeune wana tout puissant RJCC, eza na nkombo ya ONGD. Structure. Ya structure na biso. Toencadre bango. Biso tozwa bajeune, tokende bango ntina INPP, tofuteli bango ti lelo. Daye coordonnateur aza wana, ye moto anofuta kosambela, kozwa bajeune bango mpo na formation avec les moyens de bord, parce que moi je me dis qui veut paie. Mais bato baloba bakinois baa bagoigoi, oyoka? Bon, bakinois baa bagoigoi, mais baoyo ya ngai namoni ngai eza na bajeune ebele lelo. Oyebi ke ngai na déploie na bakinois eza nini? Nsima na nga ata 100 personnes bazwa misala, mais na motu nakozala boye te. Bakoya, so bazwi boulot, pan, bakimi. Ye biso kobenga: "J'étais avec le premier ministre, j'étais avec tel, j'étais comme ça." J'étais avec tel. Ah, yo mais mbongo ezobimaka yo? Ngai nakobima na osanzaka soutenir. Mbongo to nini? Ozwaka mbongo wapi? Po bato yango ozoloba ozosunga, bazokende na bango. Namoni ndeko aza bajosue nyonso kosunga, baokende na bango. Sikoyo mbongo yango ozwa yango wapi? Mbongo na ngai nazwaka, ngai na simple fonctionnaire de l'État, mais kobosana te ke eza ONG, eza lingomba. Tokotizaka, tozwi nanu financement te, toa mpe na partenaire te. Eza cotisation ya bamembre na biso oyo na profite na remercier na lokola ba mama nani nani, membre na biso moko boye Pindi, mama Ansimba nani, Ansimbane, batiofu wana ba bamembre oyo bazala ye moko. Omoni, Nzambe atouche na mama na biso moko, natanga nkombo na ye te, mais a mama bolamu boboto. Soki oza na action akosala ye, soki oyebisi ke non mama, nakozala na action ye mosusu, ye moko afandi bi: "Ah, mais mikolo ozoleka so na télévision te." Nga bino na na mbongo te. Bon, sala boye, so nasali bo action epa na ye, omona bia bon, bosunga ye, apesi mpe contribution. Mama wana, naoprofite de passage, Nzambe apambole makasi. Aza parmi bato bacontribuaka mpe mingi na nini aka. Tosenga Nzambe apambole mingi, akomisa su, ameme su mosika koleka en dehors. Parce que tu vois, moi je travaille avec des chômeurs, hein. 80% ya bato no travaille na bango basalaka te. Motuna moko mpe eyelinga awa: ntango nazotala, namoni bajeune baza mingi pembeni na yo, bajeune maman, bajeune fille, mais mingi kaka bajeune. Lelo mpe babi soki politique na biso mpe ezotambola mwa tengu tengu, bien kolingaka na politique mingi te, balobi mpo bapaka mpe baleki mwa mingi. Est ce que oza d'accord que faut bajeune mpe bakota mpe masolo yango lelo? Ngai nakosoutenir bajeune basala politique. Balubumba wana bazali bapolitique na age nini? Kengo wa Dondo, papa na biso wana, papa Kengo wa Dondo abandaki yango quand? Bakasavu. Bakasavu babandaki quand? Mais eloko eza mabe na mboka na biso wana mpe, naolobela bapapa ya mikolo nyonso, bovanda, bokangama, botika place na bajeune te. Ya nini motema mabe? Ngai nalingi omoni changement ya mentalité faut ekotela biso, ebanda na mikolo. Pourquoi seulement les mêmes personnes? Moi j'ai des preuves. Omona motu moko aza na trois postes politiques: aza administrateur boye, aza commissaire au compte boye, obien aza ministre, obien boye, obien ya député. Ezalaka te. Ebongo biso bato outi na bafamille pauvre, donc tozala totikala bafamille pauvre? Non, batika mpe espace. Et puis bajeune baza bamarche mpe ya mikolo te. Tu vas remarquer, hein? Tu vas le constater, en cas de manifestation bazwa bajeune, baye, babebisi, basali boye. Mais soki mpe okabola baposte, ce sont les mêmes personnes, obie bacousin na bango, obie bana na bango, obie bango moko. Mais bino bato bando utiliser rien. Alors il faut bajeune mpe esprit échanger bango. Boya epa na nga, boya bajeune ya mboka, tosala mpe makambo na biso na ndenge. Nous voulons les changements na baniveau nyonso, na chaque étape ya mboka na biso, parce que soki tolanda politique oyo ya kala ya bavie wana, tozonga nsima. Et puis biso bajeune totika jalousie. So omoni jeune aosala bon eloko bongo boye, ambwa te, mpe sala mpe ayo na ndenge na okocritiquer te. Lelo ntango so ovandi na ntongo, olamuki, osambeli, j'imagine osokoli. Nakota baretraite mingi. Nzambe azwa lokumu. To na butu olingi olala, tu te dis quoi? Ke ngai Jean-Jacques Esungu Mobiala nasepe na mosala naosala, to namoni nasala yango eloko te? Non, même na Bible elobami: oyo akosala te akolia te. Moto nyonso akozwa na motoki na ye. Te, na mosala kosunga, ndenge ozosunga. Na ndenge ya kosunga. Oza Je ne suis pas satisfait. Omoni ke makambo eza na ndenge ya kosunga, franchement par là, je ne suis pas satisfait. Neti sikoyo Nzambe ana kolobela ngai mikolo nyonso, nayebisa équipe na ngai, nayebisi bango na bi Nzambe azolobela nga, faut tobima, tokende na province songolo, na otanga nkombo te. Soki Nzambe apamboli ngai, d'ici février parfois boaccompagne biso, tonosunga bato quelque part. Nzambe azoba ndenge mpasi ezali. Ngai na satisfait te. Mpo ya nini? Bozwi na ngai eza moke. Et puis les gens ne me comprennent pas. Les gens pensent que soki opesaka mbongo na yo, obia osali cotisation, eza mpo nalia te. Mpo nalia te. Biso cotisation toza très bien organisé. Tozwa yango, toke na compte na biso na banque, totie. Ah, boza na compte? Toza très bien organisé. Toke na banque, totie mbongo na biso na compte, on évalue. Omoni action tozo tosala dernièrement na tobandi action ya microcrédit. Totali ke les gens souffrent, c'est vrai, l'État akokoka te kosunga bato nyonso. L'État akosunga même si naluzwa exemple ata bato bamama oyo tozomona na image oyo ozopesa mwa moke moke, bamama wana, yo moto okendaki vers bango to bango nde bayaki vers yo? Bazali nano babase na biso, bamamembre na biso. Omoni, il faut apprécier motu po comprendre. Nazwa barapport kolela na bango banda kala. Natala ndenge bazo souffrir. So nakei namoni kaka tozo tourner esika moko. Ya na yebisa Nzambe pambola ngai mokolo okosunga ngai mwa mbongo emonani boye tobanda nanu ata na première équipe. Naza na kondima Nzambe opambola biso. Ntango ozopesa mwa ba micro crédit wana maintenant mwa orientation mpe eza sans intérêt te nabi mwa orientation mpo bango parce que faut koyeba mpe mombongo mpe oyo ya bango eza ndenge mosusu. Tout à fait. Kobakisa mpe mayele mpe eza ndenge mosusu. Topesi bango ba orientation, tolakisa bango eloni bakoki kosala. Soki moto omoni oya makasi na domaine oyo, sala oyo, na domaine oyo, sala oyo, topesi bango parce que toza mpe na professeur na biso oyo atangisaka na niveau ya structure na biso koforme bato, kosala bacréoline, kosala boye, kosala boye. Alors na ndambu oyo toya nango, oyo tozali nango, tokendeki topesi bamama nde bolandi na baimage, batémoignage na bango. Mingi baza na baa bamama veuve, mingi baza basala te, baa baorphelin, baparent bazala su te. Nalaka na mawa makasi na bato wana, bamama veuve, baorphelin. Tope bango, tolobi bobanda, eza sans intérêt, mais zalaka na respect ya kopea bacotisation na yo na niveau ya lingomba na biso, parce que soki opea bacotisation na yo ekosunga biso mpe mpona kosunga bamosusu. Donc tobandi, tozokende étape par étape ti tokocouvrir Kin mobimba. Kala mingi te tokose déplacer, tokende intérieur kosunga oyo tokosunga. Ya na koprofite mpe kosenga na bato mosusu baza wana, toa na site na biso. Parfois yo oza na mbongo, mbongo no, tu préfères komela nzonzondo, obie komela masanga, obie kokaba, obie kolanda basi, mais 1 dollar na yo, 1 dollar na yo ekoki kosunga bato oyo ebele bazosouffrir nsima na biso, bato ebele bazosala. Tala bopito, kende. Okota mpe baeglise, okenda mpe baeglise? Bon, na église eza na baeglise oyo nakenda, oyo nasunga souvent bana oyo baa na difficulté ya baminerval, banini. Bon, je ne saurais pas faire pour tout le monde, mais eza na baoyo ngai na bacatégorie oyo ngai nasala, oyo nasunga bamama veuve na baeglise mosusu, nasalaka na main de compassion na baeglise mosusu, nasalaka donc na baprison, tokenda ntina baprison, bandolo ya manini. Donc on fait tout selon banini na biso. Toa na mama na biso alambela bato. Soki nazwi mwa mbongo nde Saint Esprit elobelanga tokende na prison nde osunga bato, tokende tosala boye. C'est ça, c'est ça la vie de Jean-Jacques Esungu. Nalingi otala caméra lelo oyo, oza na message ya kopesa epa bakonzi par rapport à la situation sociale ya mboka. Tu vas dire quoi lelo so bayambi yo ba monsieur Jean-Jacques Esungu, RJCC, expliquez biso qu'est-ce que vous voulez qu'on fasse to atténuer mwa badifficulté ya bacongolais sur le plan social? Oloba nini? Non, biso na bakonzi, eloko liboso toyebisa bakonzi na biso, en dehors ya unité oyo nasengi sur le plan na bakonzi nyonso, mais na niveau ya ONGD na biso, toza na besoin ya soutien makasi. Soutien ezaka bakonzi te, moto nyonso ya bonne volonté oyo alingi to évoluer. Bakonzi bango moko bakokoka te kosala nyonso. Il n'est pas dit que soki matiti, saleté eza liboso ya lopango, nozozela bourgmestre ou bien gouverneur ya ville ou bien président de la République akolongola. Non, mais sika ozali, qu'est-ce que tu peux faire? Biso toza na baprojet de société ebele na niveau organisation na biso, mais nous sommes limités par les moyens. Toza na projet ya bilanga, toza na projet ya pisciculture, agriculture oyo bato bazo néglige lelo. Ezali eloko eko fait développer mboka na biso makasi, bilanga. Et puis projet mosusu ezali, omoni Kini ekomi enclavé, faut kodésenclaver ville ya Kini. Basa banini, banini sociaux na niveau bamaison, na niveau ya balogement sociaux, balogement sociaux na niveau ya Bamaluku, espace vide eza ebele. Kotonga bandako mosika, koke mosika, même na nzela ya Bakongo, bapesa bajeune oyo bazosouffrir. Ngai nasepeli na initiative oyo bazwi bajeune oyo ya kuluna, bamemi bango bayina oyekola bilanga na kase na baprison ya Katanga kuna. Eza bainitiative ya bien, na soutenir yango na ONG na biso mpe tosoutenir yango. Alors basisa bamicro crédit oyo ndenge tozosala, il suffit to baorganiser, gouvernement toorganiser. Omoni, tozwa nini, opération parcelle propre oyo bato bakokombola balabala. Kin Bopeto. Kin Bopeto, eza Jean Jacques Esungu abanda yango, RJCC. Yo moto obanda yango? Biso tobanda yango, opération parcelle propre. Tobanda oyo na Monga Fula, toye na Ntango nasomba bapusu bapa à l'époque bacache-nez, tozalaki tozopea bapusu chaque balabala, bazoleka na balabala 100 francs, 100 francs ya cotisation. Toévoluaki, toye na ntina Limete a, mais toremarquer Bulu ekei, okoti projet. Eh! Mais motu ezosala. Motu ezosala makanisi eza ebele. Makanisi eza ebele. Il y a plusieurs façons d'aider les gens, mais on est limité par les moyens. Ya, on a besoin ya soutien ya non pas seulement bakonzi. Partenaire nyonso amoni ke 1 $ na ye ekoki kosunga biso. Toza ba projet ya makasi. Toza na numéro ya biso ya téléphone. Okopesa rapidement. 09 98 130 318, 09 98 130 318. Tocontribuer, bomona numéro ya compte bancaire na biso ezoleka. Comme ça, 1 $ na yo ekosunga bavie. Ngai naa na souci, donc ezala oh non, ah, bakisi ya te, ah, ekolo ya te. Ngai na naburu nasasa orphelinat na home de vieillard na naburu wana na motuna ya makasi, orphelinat moko ya monene mpona osunga bato ya mpasi. Omoni bana ebele bazosouffrir. Olandi histoire ya vie na nga. Na comprendre profondeur nango epai outi. Esika nango uti. Donc on dirait pas olinga okoma wana. Nalinga te namona moto asouffrir. Rien, tuna, tuna batémoin, tuna moto nyonso ayebi Jean-Jacques Esungu. Esika nyonso nalekaka, moto asepela. Tokomi pratiquement na suka. Bauti kosignaler nga, bauti kolanda ndeko na biso ya RJCC, Jean-Jacques Esungu Mobiala. Abeti histoire ya vie na ye, epai awuti. Awuti na balabala, abombi eloko moko te. Awuti vraiment koluka nde bato baluka salema libongo. Abundi, mais agardaki espoir na confiance. Lelo oyo azopesa exemple na bajeune mingi oyo bazali désespéré. Kolemba te, parce que espoir eza kaka tant que pema ezali. Abeti bino masolo na ndenge acréer structure na ye RJCC, ezali kosunga mingimingi bajeune, prise de conscience. En peu de mots, basuki oloba nini? Merci beaucoup, ndeko journaliste. Ngai nazo insiste makasi. D'abord nakosenga na bajeune ya mboka na biso, boya ebele, tosangana. Makanisi ya bien ezali ya eza esika mosusu te. Tosangana na baidée, parce que ngai moko mosapi mona okoka te, mais tokosangisa baidée na biso. Oyo aza na idée ne, oyo aza ne, tosangisi, tokosala elongo elongo ya monene. Tokoki kosala. Tolongola haine, tolongola jalousie, tozala na esprit ya kose supporter, c'est-à-dire ocomprendre mpe makanisi ya moninga. Moninga. Au lieu de ocritiquer, omemele un plus, apport na yo ekozala nini. Nakosenga bajeune boya, en dehors ya baréalisation ya projet, boya kosomba bafiche epa na biso. La fiche d'adhésion. Fiche d'adhésion eza no cher. Fiche d'adhésion eza na 2000, carte eza 3000, mais c'est par échelon. Eza na bacarte ya 10 $, ya 30 $. Neti mama na ngai wana, mama, merci mama. Mama na asomba carte ya 500 $. Abi mwana na nga, napesi yo 500 $, pesanga carte. Nabi carte, naliaki mbongo wana te, mpo ngai soki naa na mbongo, soki nazuka mbongo moke, Nzambe, il faut aloba nabi mbongo nakende osunga bato, kende sala boye. Soki otika ye normal, okomikala. Merci beaucoup, ndeko Jean-Jacques Mobiala Esungu, oyo lelo ozalaki invité émission na biso Ecopole. Nakanisi bouti kolanda bino bato boza na ba na Turquie, na Thaïlande, na Braza, na Kasumbalesa, na Kisangani, na Kikwit. Bouti kolanda à travers chaîne na biso YouTube Kanaki Télévision, application Vodacom mpe bomoni lisolo. Apesi courage, apesi espoir, mais alingi mpe ndenge auti oloba, bomoko ezala na politique. Je crois que c'est ça. Eza politique te. Te, aza politique te. Po bato balatanga image moko boye te. Eza ONGD. Nayebisi bino, a Lamuka ezali, UDPS ezali, tu Nyonso bazali. ezali awa. Ngai Donc, eza napesa bango léopard. nyonso. Donc eza léopard. Dans République démocratique du Congo. Tout à fait. Merci beaucoup à toi, Takidi. Merci beaucoup na bandeko ya RJC oyo nyonso bayaki ebele kotala biso ndenge touti kosala émission. Merci à Josué Osomba, merci à Takidi l'invincible, sans oublier Diataba Otoni Binda. Napesi bino mbote na kasi tokokutana. Ngai na mpe mbote te. Rapidement, soki oza na mbote ya kopesa, po tokoki mpenza na suka. Na obandana par koremercier yo. Merci beaucoup. Remercier José Osomba. Mbote na ezokende na obanda na président de la République, mokonzi ya mboka, ntina wisi ya suka, président honoraire, napesi ye mbote. Classe politique nyonso ya mboka na biso, nape bango mbote. Mama na ngai, mama na mama, napesi yo mbote. Quintin, esika ozali, mbote. Antimbane, bino nyonso babase ya RJCC, napesi yo mbote. Sans oublier président Norbert Nkubu na vice président. Stéphane Kankonde, baoyo baosala ke lelo na ndeko Dirkab Baker Kabasele, oyo ezosala ke nakobosa te mwasi na nga te, madame, madame na nga Jeanne Mbuyi Muzungu, Jofranel mwana na liboso, Kerin Esungu, Jofranel Esungu et puis Noelande Esungu. Merci beaucoup. Nakanisi tokomi mpenza na suka. Ale, tokutani na mikolo koya. Mais soki bolingi bomona émission na réseaux sociaux, Canal Kin Télévision na YouTube, bokozwa mobimba na émission, bokomona masolo nyonso tobeti na ndeko Jean-Jacques Esungu. Allez, bye bye.